Bonjour, bonsoir, mbote ebele, mbote bandeko, mbote lisusu, ngai ndeko na bino Didier Maes. Donc tokutani lisusu lelo na cadre kaka ya masolo. Donc lisolo ya lelo, lisolo moko très important. Naza si repe naza na kondima ke ekuti bino nzoto kolongono santé très bien. Lisolo oyo vraiment lisolo kitoko, lisolo ya ndeko na biso Blandine, lisolo oyo eleki na Saint-Denis. Na pesi bino bambote ebele, ba bonjour na ba bonsoir na bandeko nyonso. To partager lisolo oyo, to panza yango batu batala parce que eza makambo euti koleka awa na Saint-Denis après ba déconfinement oyo kaka na région parisienne awa na 2020. Lisolo ya sere na biso Blandine, ngai ndeko na bino Didier Maes Rondeka toyebi tokutana lisusu lelo. En tout cas na sepeli mingi esalinga esengo, na pesa bino lisusu bambote pe ba merci ebele na tana bino oyo boko tia pona kotala lisolo oyo ya sere na biso Blandine. Lisolo yango ebandi wapi? Lisolo ndenge naza koloba kaka ebandi na Saint-Denis. Donc esalami kuna na département na biso awa 93 93 93 ndenge boyebi kaka awa na région parisienne, nzinga ya Paris, na ville ya Saint-Denis. Sere na biso oyo tokobenga kombo Blandine, na suka ya lisolo pe mwana liza muke ekozala boyebi kaka sere na biso wana aza sere moko asambelaka na ye, sere moko asalaka na ye, asalaka nettoyage industriel na ye. Ngala linga pena ba précision abeta kayu nde tolobaka awa. Aza na bana na ye mibale, mwana moko ya mwasi na mwana moko ya mobali, avandaka na bana na ye. Donc ndenge tokoti na kati ya lisolo yango mbala moko, po aza sere moko vraiment bien, makambo na ye nyonso ekendaka kitoko. Soki auti kayu na ye, aokipe bana na ye, aosala bacourse na ye, avandaka na ye ye moko. Tokoloba kaka femme sele kaka nde tolobaka awa na Europe awa na mboka poto nde boyebi masolo yango ezoleka na France na Saint-Denis. Sere na biso yango asambelaka sere Blandine, donc akutanaka pe na bato na esika ya losambo, akutanaka pe na bato na esika ya mosala, nde boyebi kaka nde bavi yango elekaka. Sere na biso makambo nyonso ezali kokende nango malamu, kasi mokolo moko akei kosala bacourse na ye ntango auti mosala, nde kokutana akutanaki na frère na biso oyo tokobenga kombo frère Martin. Frère Martin, un garçon gentil aussi. Basalaki bacourse esika moko, basololi wana, bapesani pe ba numéro, et puis bakoma pe kosolola, kokoma kosolola pe. Frère pe akoma kobengisa frère wana na ndaku, frère pe comme asambelaka na ye, akoma pe koya pe epai ya sere na biso Blandine. Aza mutu moko penza entre parenthèses nga na yebi, sere Blandine na yebi bien. Et puis nga pene na naye kokendo tala bango, nakoma pe komona frère na biso oyo tokobenga frère Martin, namona bango pe déjà bakosolola, nga nalekaki napesi bango mbote na kei. Donc sere na biso Blandine kosola bakoma kosola na sere na biso Martin, makambo nyonso pe eyeke nango malamu. Nde kaka boyebi masolo yango ndenge elekaka. Sere na biso wana moko bakutanaki lisusu na frère na biso Martin. Frère Martin apesi sere na biso Blandine lisolo ke sere, ndenge yo vandaka yo moko, tala kaka na mboka oyo bacourse bamakambo ebele misala bana pe epai bino mo boyebi ndenge elekaka awa, bokipasio ebele. Frère na biso Martin alobi ke non, ngai nde nazali awa, naza na frère na nga moko nayebi, frère pa vandaka awa na région parisienne, principalement précisément tokoloba na Corbeil,
frère na biso wana nga na yebi frère JC asalaka na ye na Paris na restaurant kota Tour Eiffel ka ne boyebi nga na lingaka ba précision asala kota Tour Eiffel kota ba bateau mouche wana elekaka ba péniche wana ne toyebi ka nde tokoloba aza garçon moko vraiment gentil, un garçon moko présentable propre pe sérieux yo pe ser ozaka na sérieux na moni bino mibale ser ozaka sérieux sokoloba na moni bino mibale soki pena bosololi bovandi ekoki kopesa ser alobi frère Martin nga na yebi yo mais frère wana nga na yebi ye te mais eza eloko nga fona réfléchir comme ça na kopesa yo suite tokotala lano ndenge makambo yango ekokende mais nga na kokosangage ndenge wana te malgré ozopesa publicité ozosolola aza mutu moko bien soko mpe tobenga yango bapipe ndenge ser alobaki ndenge nga mpe babenga bapesi nga lisolo oyo mpo nayebi bango mpe yango nazoloba ke non ser alobi ke non il faut na réfléchir comme ça soki na réfléchir na kopesa suite frère na biso mpe Martin alobi problème eza te mais nga nayebi ke ser ndenge yo oza sérieuse en tout cas lisolo oyo ekokosimba bon problème eza te tokokutana ser na biso atikali frère na biso Martin abimi ake kozwa RR na ye po akende esika avandaka na ye po ye avandaka mpena mosika te nde boyebi kaka ye avandaka na ye kota Villeneuve Saint-Georges kuna donc na Paris kaka tokolobaka région parisienne mais bato nyonso babengaka yango ka Paris bon frère na biso Martin azongi ser na biso mpe atikali na ye na Saint-Denis kotikala ser na biso atikali koréfléchir akontinue misala na ye akontinue baaktivité na ye uta bomesano koki mpe bana makambo nyonso malamu mokolo mosusu eya kopesa ke no 2 semaines après bakutana na ndeko na biso oyo tobengi ndeko Martin ye mpe frère en Christ asambelaka aza mpe sérieux asalaka na ye mpe na Paris ka nde toyebi aye lisusu na lisolo ya ndeko na biso oyo tobengi ndeko JC frère na biso frère Jean-Charles quoi aye nango epai ya ser na biso Blandine ser na biso oyo aza na ye femme sele na bana mibale avandaka na ye na Saint-Denis nde boyebi kaka wana na Saint-Denis centre kaka wana côté tram elekaka boyebi kaka nde pembe na gare ya Saint-Denis wana bon précisément na Kamba babengaka yango na Kamba ser Blandine avandaka na Kamba wana na Saint-Denis bon ndenge sikoyo lisolo yango eza koleka frère na biso Martin aye asololi na ser na biso Blandine abande sur le même lisolo ser na biso mpe aumelaki te apesi réponse abi problème eza te comme yo ozolobaka aza mutu moko sérieux ngai mpe naza sérieuse epuis nga nasambelaka ye mpe asambelaka namoni ekokosimba bon ndenge ekokosimba nakosepela opesa ye nimero na ngai yo mpe pesa nga nimero na ye comme ça totala nanu ndenge nini tokoko procéder mais nyonso ekoleka frère Martin nakoyebisa yo bon frère Martin asepeli alobi problème eza te en tout cas aza garçon moko sérieux asalaka na restaurant kota Tour Eiffel ser alobi nayoki Martin nayoki makambo nyonso ozoloba wana nga nayebi yo me ye nayebi ye te nasola na ye nao na telefone epuis nakotala bokutani na biso frère Martin abi problème eza te ser nasepeli makasi frère Martin asimi nzela azongi na ye pembe na ville Saint-Georges kuna place avandaka na ye na Villeneuve kuna ser na biso mpe Blandini atikali uta bomesano ale kotikala tikalaki ser na biso Blandini mbala moko abengi ole kutu frère wana frère JC abenga frère Jean-Charles abengi te ser na biso abenga le même soir wana allo oui ndenge nini basololi mpe frère na biso wana mpe aza moto asolaka kitoko asoli kitoko na ser na biso vraiment kaka na telefone wana ser mpena moni mpendake non tour oyo mpena masolo mpena kitoko ozo comprendre nde masolo yango ezoleka bandeko masolo mpenda oyo eza masolo moko ya solo ale frère na biso mpe kuna ndenge mpe asololi amoni ke ser na biso azosolola bien abi tokobenga na lisusu lobi nango lisusu
sert auti mosala abengi so frère na biso Martin ayebisi ke non tosololaki na frère tala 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 d'ailleurs kuta azosola na ye bien nakobengi lisusu na ta nde tokoposte frère Martin alobi en tout cas nga mpe nasepeli comme bozwani sikoyo contact nga kote kuna ekomi siko masolo ya bino mibale nga natiki bino bokoba me tokomonana ka ser tokomonana au revoir ser kaka kokata akati na frère Martin abengi lisusu frère na biso Jean-Charles. Frère JC, ndenge nini? Oza bien. Ndenge nini kuna? Makamu ndenge nini? Ngape na uti musala yepe kuna. Ngape na aki na musala lelo yaki mwa muke makasi me na ba moyo ka kezobi ma ete yo makamu ne zo leka nango bien me na restaurant bato bazolata ba masque ba COVID-19 obino mo buzomo na kaka me ezoleka nango pe bien biso na Tour Eiffel kuna pembe na Fleuve Seine wana makamu nyonso eke nango bien. Ser na biso Blandine asepela bien problème eza te faut en tout cas tomonana mpo nga mpenza batelefone boye nakokaka te mais nga alingaka mpenza namona motu tosola ne face à face mpo makambo yango ndenge nga mo nalingaka mpenza na bolingo tokutanaka tosolola bongo totala na nsima frère na biso alobi nga mikolo ba misala omoni kaka bakayu oyebi kaka restaurant so nazongi na bukani hermo tala kaka me nakoluka jour mpo na restaurant tosalaka na badimanche oyebi kaka ndenge eyala premier te na kosala ata nasenga jour moko na mosala comme ça nga mpe nakoluka tomonana ser alobi problème eza te tokomi lobi elobi au revoir bisou masolo yango nde ezoleka en tout cas bakomi kosola kitoko lisolo yango ezoleka na telefone en tout cas pepele sikoyo ekomi lobi nango kuna mosusu frère na biso mpe abengi sikoyo asali mwa pa abengi ser na biso Blandine sœur Blandine ndenge nini bien ye kuna bien chéri oza bien ye pe naza bien boy en tout cas nalingai namona yo frère belinga mona nga bon ça va premier te natindelo kasi MMS tindaka photo namona ye pe kuna atindi photo sœur Blandine palandisi ba photo mibale mbala moko frère na biso otobenga frère JC nde tozobengi kaka frère JC atali asepeli en tout cas oza bien frère sœur Blandine pa bien en tout cas nga kutu na kwei funa muna o rapidement tala tokutana ka samedi yo samedi yo kaka problème ezate samedi yo frère lui bon ça va problème ezate na kosala tout na zo pause na banda na mois avant comme ça na sisa comme ça na butu na kosala te na koyebisa patron comme ça tokokutana samedi oyo na pokwa problème ezate yo vandi bien kande bapesana ba adresse na bango d'ailleurs ne basola kaka ayebi ke na okita na métro Saint-Denis Basilique ne boyebi ka wana yepe kuna ser na biso Blandine bien problème ezate na métro Basilique nga na ya kozwa yo otema na otema ka liboso ya métro wana kaka so liboso ya métro ka kote beta journée yalaka okomona nga wana ser na biso Blandine alobi problème ezate okomona kaka apende na olata d'ailleurs kutine omona nga na photo na ozalaka ndenge wana problème ezate sikoyo bandeko nde lisolo yango ezokoleka nga mpena principalement nazalaki wana te nga ndeko na bino me nde babeteli nga nde mpena nazobeta yango commentaire eza te eza nde makambo mpena esalami ser na biso Blandine mokolo ya samedi ndenge ekoki asisi mosala mbango ayaki mpe bana mbango atiki bana na ndako ayaki sikoyo mbango kaka eza pembeni place ser na biso avandaka pembeni na gare Saint-Denis wana kamba na métro Basilique eza kaka métro moko na makolo eza kaka tolobaka ba 5 minutes okokoma frère na biso mpe oyo asa mikombelaki deja na métro Basilique abengi kobenga abengi ser na biso Blandine mpe aye na métro koya ser na biso akomi kaka na métro boye atala bo amoni ngamba mobali atelemi liboso ya métro en tout cas côté escalier wana kaka nde tobenga kaka escalator nde tolobaka kaka frère na biso atelemi wana donc ser atikali kidiba atali na tie mbala moko aye ayambi ser wana ser mpe ayambi frère bayambani basololi ndeka tozoloba neti bamonanaka me eza mbala liboso bakutana basololi kosola basololi ser na biso mpe aumisi te abi tozaka pembeni awa tosala mpe mwa promenade moke tosola nanu bongo tokende na ndako
sœur na biso a proposé na frère pas boya te ndeka boyo ka lisolo yango frère na biso bango wana basimbani na sœur ba sololi mwa moke kaka pembe na marché à Saint-Denis wana bino mo boyebi ka Saint-Denis ville monene bakutani kokende pe mbala moko bake na ndako na kamba wana epai ya sœur kokoma bakomi kuna sœur alakisi ndako amoni pe bana frère na biso JC asepeli sœur na biso pe Blandine asepeli basololi alambaki pe mo elubu ebimi wana semoule pe ebimi wana kaka le premier jour wana frère na biso JC bakipe makambo nyonso kitoko sœur pe makambo nyonso kitoko basololi bapesani pe lisusu rendez-vous mosusu ndenge lobi eza dimanche tosote tokokutana kaka lundi na soir frère palobi nga mpe totombe bien comme lundi yango mpe eza férié mpa na biso awa doki tokokutana lundi sœur mpe tokokutana kaka lundi comme ça tokosolola kitoko makambo nyonso ekoleka bien problème eza te kokende mpe aye kotika frère na biso JC azwi metro na ye frère na biso JC azongi na ye sœur na biso mpe Blandine atikali na ndako kotikala atikali na ndako mbala moko abandi kobenga frère awa likambo abengi frère okomaki nakomaki bien tala kaka sœur na biso akobenga lokola moto azwaki avion ke moto azwi kaka metro pembeni aka na Saint-Denis awa akomi awa na Corbeil place ndeko avandaka kuna na Corbeil esoni nde boyebi kaka asalaka na ye na Paris avandaka nde na Corbeil esoni bakutani basololi ekomi kosolola mpe ya telefone kosolola ya telefone makambo mpe kitoko sikoyo nde kosolola ya telefone makambo ekenda mpe kitoko sœur akobenga na ntongo akobenga na midi akobenga mpe na soir bien ke na restaurant makambo akobenga pende alaka te boyebi kaka barestaurant ya biso awa ndenge ezalaka rapide bango kobengana na batelefone moke sœur akati mosala abemi abengi moke mpe frère kuna ayambi kaka ndenge wana nde nazobetela bino lisolo bandeko sikoyo lisolo yango ndenge ezosala esali ke frère na biso aya lendi koya kaka frère na biso aye lendi wana ayebi deja ndako sœur pas aye kozela ye na se bakutani basololi kosola basololi bamati komata bamati kaka na ndako boye bandeko na ngai sœur na biso mpe presse eleka malgré kaza sérieux makambo nyonso kitoko akotisi mbala moko frère na ndako kokota na ndako ayambi ye mbala moko basololi basisi kosolola te lelo frère okende te vanda nanu awa tokosolola bino mo boyebi kaka basololi esili makambo nyonso eleki bien ekomi ke non frère na biso wana il faut kaka ovanda mais komi butu 23h te vanda kaka frère pe avandi frère pas la te frère pe alali mutu pa déranger te lalaka awa lobby comme ça comme Saint-Denis et a pembe na Paris ozonga suba Corbeil wana ozonga ba RER ba métro ba nini musika lalaka awa lobby osa nini okende musala na Paris frère na biso pa moni yango eza bien parce que Paris ekaramika na Saint-Denis nde biso nyonso toyebi frère pe akomine kolala kaka epa sœur akomova ne passer po pembeni pe ya musala nde tolobaka frère pa akotaka te frère asali nini akotini akomi kovanda na ye epai ya sœur na biso Blandine sikoyo nde sœur na biso Blandine akomi kovanda na frère na biso JC makambo nyonso ekende bien frère na biso abimaka na ye ntongo azongaka na ye pokwa sœur na biso mpe lokola abimaka mpe ntongo azongaka na ye mpe pokwa sikoyo frère kovandavandaki wana akei mokolo mosusu azongi nanu Corbeil ake etala kuna place atika bamasolo na ye bamakambo na ye nyonso na esone kuna kotala tali boye amoni sikoyo lettre na ye eyaki falaki esala bamasolo boye na boye ndenge asalaki boye na boye azongela me pembeni wana bamakambo yango ndenge epesi pena mobulu sikoyo nde bamakambo yango epesi mobulu epesi soki ndenge nini ameli kaka ngenge azongi ne epai ya sœur na biso sœur mpe ayebaka na ye te ke frère kuna bamakambo ezalaka mwa moke mobulu me bavandaka na bango bien après kaka un mois boye sœur amoni mpena keno bazovanda bien makambo nyonso bien sœur abandi kopanza sango amemi ye na église amemi frère na biso mpe na église mpe pasteur pasteur mbala moko vision
ah oui, en tout cas ser makambo nyonso kitoko ngambo na yebisaka kozwa mutu mutu siko en tout cas bato nyonso ser akomi kaka partout kotambola na frère. Ser na biso Blandine aoke marché à Saint-Denis boy baza na frère na biso JC baoke basilique à Saint-Denis baoke ntina ba wenze à Saint-Denis wenze Piné baoke ntina wenze Argenteuil bangwana kaka na ser mikolo nyonso bangwana kaka na ser frère na biso na ser bakomi mpenza kolesere makambo ekenda mpe kitoko sikoyo bandeko place ser azotambola na frère na bandako ya bato sikoyo ser moko azalaki wana frère na biso ser moko azalaki wana ayebi frère oyo siko ndenge ayebi frère oyo bakendaki na wenza Argenteuil wana bakutanaki mpe lisusu na ndenge mpe ser pa memaki ye bayokani no akenda ndako ya ser wana bake kokutana kuna ser sikoyo abengisi ser na biso nde tokoloba abengisi ser na biso Blandine na ndako abi ndenge omonanaka lisu te lekelaka na ndako naza na masolo ya koyebisa yo po bakutanaki so na oprécise bien bandeko bakutanaki na wenza Argenteuil ser na biso wana tokobenga ser na biso Bibiche bakutanaki na ser na biso Blandine ser Bibi alobi ke non ser ndenge nini bien apesi mpe frère wana mbote sikoyo frère eloko ni asali atie elongi na se tant frère atie elongi na se apesi ye kaka mbote ser mbamo awelisi oyo nde omoni boye mobali na ngai yeyo boyebi kaka abi ser en tout cas mobali na yo apesi ye mpe mbote mais ser wana curieusement ayebi frère wana ndenge ayebi frère bike non problème eza te basololi asali na inquiétude mais amanifeste mpena yango te mpo alingaki te ke ser ayeba mpo atalaki ka nde ser azopresente ye azolakisaki no mobali na ngai boye na boye ser na biso wana Bibiche oyo akutani na ser Blandine alobi ke non ser Blandine en tout cas na likambo moko boye mpo atekaka mpe bilamba oleka na ndako naza mpena na babiloko mpe eyaki masolo mpe eyali oleka mpena rapidement na ndako na masolo akoyebisa o ser Blandine abi problème eza te mais nga toleka na mobali na ngabi te fo oleka yo moko parce que eza makambo ya biso basi talatala babilamba bamaputa boye na boye kosepela nango soki ozwi temps oleka frère na biso mpo abi problème eza te nde eza makambo na bino basi nga na okotala nga te frère jisa alobi problème eza nango te yo nde esalaka atu bokutana babendani pembeni basololi après abike na oleka na ndako eleki nango mpe bien nde eleka nango mpe bien bango bazongi na bango mpe na ndako sikoyo ser Blandine akenda na ye te ser wana Bibi abengi me ndeni toyokanaki oya yo ye na yo te boye na boye bidan problème eza te bamisala oyo mikolo oyo naolinga mpe kotika frère JC ye moko te nalingaka te frère JC atikalaka ye moko talaka bana mpe baya mike tosa boye na boye atikala okipa nde nga alingaka tozalaka na ye tovandi talaka nde makambo nyonso ser Bibiche alobi non il faut leka na ndako mpo tokosolola biloko mpe ezali awa biloko mosusu kutu ndenge oyaki te mosusu eyebakisami okosepela nango lisusu babilamba mosusu ekotaki biloko eutaki Turquie eyaki boye na boye oya ser Blandine alobi problème eza te nakosala tu kasi kaso nauti mosala lobi nakolekelo na ndako sikoyo nde bayokanaki ndenge wana lobi ekomaka te lobi mpe ekomi ser na biso Blandine ayebisaki mobali te mpo mobali na ye tokoloba mobali na ye copain na ye nde tobengaka copain na ye frère JC avandani kaka na ndako ayebaki te mpo ntango coup de fil wana eleki mpe azalaki te ser na biso Blandine akei ye wana asimbi nzela na Argenteuil wo akomi na Argenteuil kuna akutani na ser na biso Bibiche basololi na ser Bibiche babine ser na ngai yango moto oyo topresente ngai oyo nani mondili nga nayebi ye dia yo yebi ye ndenge nini te moto oyo ozopresente nga awuti Kisasa kala te oyo eza deuxième mois nga nayebi ye ser alobi bon awuti Kisasa ndenge nini te awuti Kisasa nga nayebi ye parce que nga ntango nakendaka Kisasa boye na boye tala nayebi ye kutu ndenge aza wana aza mwana quartier na biso boye na boye nayebi ye na ndenge ozopresente ngai namonaki ye yo yebi ye ser alobi yo yebi ye nga mpe nayebi ye tala bino ngai aza mobali na ngai boye na boye kutu asalaka na ye na Paris na restaurant kota Tour Eiffel ser alobi nandimi te
Wa utu ko yaka soki lobi awa nga na yebi ye ya bi te mais de toute façon essaie ninga zala mobali kitoko mobali ngambe ngai nasina lingi na ngakaka ngani nasina lingi na ngai na lingi ye mobali na ngai bongo sikoyo biso nyonso toyaka te mosusu yo ozobake oyebi ye mosusu akendaki nde kini mpo nga na yebi ye bandakala oyo soki 5 ans yango asala na restaurant nga to oboyebani oyi toyebani menga bi te nga na yebi ya bi rien ngai na yebi ye banda nga mpe na yebi ye asaka nde na restaurant blandine mpe atie monoko wana sere na biso mpe abi bo problème eza te comme yo oyebi ye comme bosi bolingani na bino nga nakota makambo na bino te mais yo oyebaka ake aza mwana quartier na biso nga nayebi ye boye na boye boye na boye d'ailleurs kutu kombone boye naboyi ba polémique bandeko na opesa kombo te mais kombone boye aza mwana quartier na biso kutu nakasavubu nayebi ye mpe kuna lobi ngai nde ezali awa yo oloba ngiringiri oyo bakasavubu ngai azalaka ne awa abetaka ne kayu na ye na Tour Eiffel na restaurant abetaka kayu na ye na restaurant donc ngai nayebi aza mobali na nga yo bwali bino bandeko bozaka jaloux boye moninga azwi mutu na ye moninga azwi sepela yo sikoyo ekomi ke non ote oyebi ye auti kisasa ngiringiri kasavubu soki ndenge nini te nga nayebi ye bandakala mobali na ngai tokende kutu inane tala ser na biso mpe vantard awa likambo ser vantard azoloba yango ke non ayebi ye boye na boye boye na boye ser na biso bibisa bibo problème eza te ndeko blandine eya nango problème te mais bamaputa mpe ezali ya boye na boye soko okozwa ser mpe adefi maputa na ye azwi mpe babiloko mosusu ekozaki turki wana ser mpe asimi nzela azongi ne Saint-Denis na Argenteuil mpe eyaka nango mpe mosika te azwi kaka bisi mpo bisi ekenda nango direct ye wana na kamba akomi nde na kamba na Saint-Denis sikoyo olatuna sikoyo frère na biso abongi kaka sikoyo ser blandini mpe kuna makambo nyonso ezokei nango bien ser mpe atikala ye kuna azokokwanza kaka motu ser na biso oyo tobengi bibishi azokwanza motu alobi yango ser oyo makambo nini azomona oyo kaka nazoyebise nayebi motu ye azotya tembe problème eza te sikoyo frère na biso JC on dira santaki quelque chose ne va pas po talaka nde bakutanaki na ndenge ser azongaka ser azongi mwa moke retard alandi na ye te mais avandi na ye basali makambo na bango nyonso mpe na ser bale esili mpe baklali na bango lobi nango na ntongo mpe frère na biso JC Jean-Charles abimi akende ye kayu frère na biso ser na biso mpe Blandine akende mpe kayu lobi nango mpe kuna petit wana mpe Martin tokobenge kaka petit abengaka mpe ser ndenge nini ser palobi makambo nyonso kitoko toza na biso bien ça va sikoyo lobi nango kuna avant sikoyo ser ayoka nanu frère atuna frère mbamoko ye ote sheri nanga Blandini nana masolo akoyebisa yo omoni nde nazali awa nazwaki kutu tokobenga ngo kaka makambo epesi mpena te nakendaki ser alobi makambo nini oyo nazomona ote makambo epesi te makambo nini oyo nde nazali ya kutu nazwaki régime yo ozwi régime ndenge nini yo osaka na restaurant makambo nyonso kitoko ote d'ailleurs kutu ndenge ezali awa tala bimisi bapapie nyonso alakisi ye sera lembi sera alobi donc restaurant donc ndenge oza wana osalaka na yo te donc oza no motu outi kokóma kaka mikolo oyo ote na otokóma mikolo te me nakóma mwa kala na bujaka bongo sikoyo JC mpenza chéri JC okosi ngai abi te nakosi yo te me naboya koyebisa yo comprendre ser na biso eloko nini asali ayibo problème eza te ndenge okosi ngai ifo na ona réfléchir mais na minute oyo en tout cas towumeli no déjà oyo tokomi kokende na yo tokomi kokota lokola deuxième mois yango mpo esala ye mpena 2 mois te tokobenga yango bo eza kaka deuxième mois tokomi kokota lokola deuxième mois mais nzongisela nano bafongola na ngai ser Blandine arécupéré nano bafongola na ye abi soki olingi oya awa obengi ngai na ofungolela yo okoti tosololi bongo na otala na dossier na bongo ozongi
obengaka et puis natala nanu puisque okosinga yo sai déjà mbeba frère c'est pour nga na ba difficulté yango so sa te pesa na ba clé pesa abotoli ba fungola sœur na biso a récupérer ba fungola nyonso frère na biso PJC asimi nzela abi bo problème ezate na zongi kaka comme azongaki na avant na zongi nanu na Corbeil bon tokotala siko lobby nango frère na biso JC abenga sœur Blandine bouton phone ezoleka te abenga boy votre téléphone abenga boy soit Tintin abenga boy soit hors de réseau sœur Blandine atombokaki tellement atie na rejet abengi siko sœur na biso bibish kuna bibish makambo yebisa nga boy bibish abi mais nga na yebisaki yo tala yo tshaki teme tellement langue bolingo obosani na oke réalité ya laka ozalaki to na ba ange soki ndenge ni tobenga on soki pe na likolo ezo pe na ba ange oyebi no lisu te siko nga na sani nga na prevenaki yo makoko kosanga boye te boye na boye nga na yebi asaka na restaurant na Tour Eiffel abi nga na yebi na Kisasa yo lobi yo te akende Kisasa kotala bato sikoyo problème eza te total kaka sera bisiko boye wana na makambo yanga na yebo problème ezate sert pas carte téléphone abengi Martin boye Martin tanga yoki kaka Martin kati téléphone siko ne makambo ezo leka or que frère na biso JC asa ebisaki kuna ke frère na biso Martin ke non tala kaka sert wana Blandini asa timbelinga boye na boye accompagner de masolo ndenge yali yo melaka ngeki mikolo wana pe Martin abungi frère comment ko benga batia numéro ne na régie ye mo muta zwaki régie batia pe numéro na ye na régie siko lisolo ndenge zolika sima mikolo frère na biso bani ko bunda ka ndenga lukaka na ye en réalité pe asala na ye te abete ka bale passer que non asala na restaurant mais alukaka kaka kopesa ba coup de main gauche à droite so bat bazo charger ake charger so bat bazo sala ba ke sala so ke pe na bâtiment coup de main ake o sala ba futé mo na journal ka ndengwa nde bobi kaka azabe mutaluka aesika mais alala ka pena pongite siko e pas ser azokinde soute akomi ko benga ser pe numéro le ka ali soute frère na biso ka ndenga lukaka na frère JC ngambe mobali mobali ya mutetela nde boyebika atala molai mwendo engambe boyebika nde frère na biso wana azali frère JC atuli na epete ka ndenga otambolaka wana akoste pe mutu mususu ayokutana na sere moko boye tokobengaka sere Riveti bakutani na sere Riveti basololi pe makambo pe etamboli nango kuna ka pe sere Riveti pa azali kozelazela bamasolo na ye makambo pe esimbaka te makambo pe bani kosimba bakomi kosolola ale bango wana bazwi na bango train balongwe na bango kote ya Corbeil wana bakiti mwa moke na se bakomi kokende bake na bango na Jean kuna Jean kota Orléans bakomi ovanda na bango na Jean siko nde akoma ovanda na ye na Jean sere na biso wana Yvette avandaka na ye na Jean frère pe alandi ne bakota Jean akoma ovanda na ye na 45 kuna sikoyo sere na biso koto amoni emo eleki abengi nana ntango abengi azwi directement frère na biso JC kozwa azwi frère na biso JC frère JC alobi allo ndenge nini yo ntango ayoka mongongo boye abi apase mba moko sere na biso Yvette alobi yo susu nani yo nde se kobengaka susu awa te kobengaka lisu te ambala suka alinga loba boye akati sere na biso pe Blandini teti abengi lisu deuxième fois tanga abengi boye Yvette abi kobenga su te o aza mobali na nga boye na boye akati telefone kokata bakati telefone sere Blandini mutu etamboli alobi non makambo ndenge ezali awa ngai ekosuka boye te abenga lisusu kobenga abengi lisusu boye sere na biso wana apase frère JC bagaze sere na biso Blandini donc tolobaka sere na biso Blandini apoli place azalaki kopola poli place azalaki sere Yvette abandi kofinga ye afingi ye pe agangeli ye alobi ne ya mbala no asuka oyo aza mobali na ngai na minute okuti na zemi boye na boye ozobiderange biso boye na boye
ser Blandine alembi nzoto siko bino moboy botala kaka bato nyonso basi bayebi ke ser Blandine asa azwi mobali bato nyonso bazo respecte ser na biso Blandine nga moko namonaka bango mikolo eleki wana namonaka bango nakendaka marché à Saint-Denis wana namonaka bango na marché à Saint-Denis na ndenge apresentaka ngai frère na biso oyo JC nabi ser en tout cas makambo kitoko ye tika ngai bato balobaki trop ngai yeyo sikoyo na minute ndete babalaka kaka bazwaka kaka na minute oyo sikoyo nde tozoloba boye ser na biso azongisu ye moko ser aleli butu mobimba akanisi butu mobimba abi funa luka kaka moyen abenga Martin abengi Martin boye Martin alobi te ser omoni me yo ndenge nini okosi ngai boye na boye na bia ser omoni nakosi yo te aza frère abia boye na boye telefone ekatali sikoyo ser atikali kaka ye moko nde ser na biso atikali ye moko ekomi abenga awa mabe abenga kote kuna ser bibi fipe abia ngasi na yebisaki yo siko ake église boye ni église bakomotuna ye ser me ndenge nini abia frère wana Martin vena nazomona esuti me ndenge nini passer abio me nga nazwaki vision siko ndenge nini ser na biso atikali kaka iolela ndenge ser na biso atikali iolela abenga koto yo bagaze ye abenga koto yo mwasi agaze ye mwasi bazwi telefone abali kogangela ye donc ser na biso nde tozoloba boye na ndenge baescroke bolingo na ndenge bakosi ye ser asalaki nini alobaki ke non comme frère wana masolo nano evandi te mokanda nano evandi te azala nano na bouton na korapele de temps en temps aya kaka et puis azonga or que frère na biso ne pas ape mobali kitoko asi azwi déjà chéri kitoko ser Yvette bakovana bango na jien kuna kota Orléans donc na minute oyo ser na biso ti sikoyo nde nazoloba boye na minute oyo ser na biso azongeli lisusu vi ya ye moko auti mosala aye kozongaki mpe bana alali na ndenge mpe ser asali dépression awa na Paris na Saint-Denis d'ailleurs kutu ndenge azali awa bafrère bakendaki kuna bake kosambela mpo na ye mpo batala nao lisolo na ye batala nao makambo na ye balukele su bafusion mosusu mais ser azondima lisusu te azokwaka mpenza te parce que na minute oyo azosala dépression donc ndenge azosala dépression na ndenge baescroke bolingo na Saint-Denis bino moko boyebi donc nga mpe nazoregrete nango ya trop mais ya makambo ekomeli ser na biso yango wana toleka mbangu na analyse to analyse yango nano vite fait comme da uta bomesano nga ndeko na bino Didier Maes nazo analyse yango lisolo oyo ndenge ezali awa soki omoni bazopesa sango naza femme selo boye na boye bien que bazopesa yo sango lika o étudier otala oyeba otuna batu soki pe bayebi frère yango soki aza pe na bandeko omona pe bandeko na ye eza te ke petit moko a confiance a ye ayeli yo moto yo ndimi ayeli yo boye yo ndimi sikoyo ti lelo nde tozoloba boye ser akoma kobenga nimero wana moke soko avandi abengi bagaze ye kutu na minute oyo bana ya ser bazolinga kutu baplace bango donc en tout cas makambo oyo eza mpenza pasi yango wana conseil na kopesa oyo tokomipesa ata bazopresente yo mutu ata oyoki ke ono mutu anga aza boye asalaka boye luka moyen bokutanaka na ndako te okende mpe ata esika asalaka tokende mpe kotalanaka avandaka wapi o na Saint-Denis avandaka wapi o na Corbeil avandaka wapi o te na Grigny kende kotala place avandaka mona ye mona mpe bandeko na ye mona mpe bato oyo bayebi ye place asambelaka comme ça ozala na baprécision pona soki lelo libala to lelo fiançailles to soki alinga escroquer soko nini to so balingi basala oboye mpola Paris bescro bakoma ebele bandeko bolimbisa na fingi bato Paris te me bescro bakoma ebele na Paris yango wana bolinga koyeba avant likambo esalama yango wana napesi bino bambote ebele napesi bino merci ebele na ndenge bopesi nga soutan ya kotala lisolo oyo tozo réduire kaka temps po yalaka masolo milayi te mais bo comprendre base ya likambo oyo topesa na conseil bo partager lisolo oyo pe bo s'abonner na ndenge makambo yango ezoleka nga ndeko na bino Didier Maes napesi bino bambote ebele napesi bino merci ebele botikala nzoto kolongono tokokutana lisusu na lisolo mosusu conseil kaka na ser Blandini aza na ye sikoyo akomi kotambola na marché à Saint-Denis bato bakomona ye bamuziki bakotuna ye bato alikelemba bakotuna ye na église kutu azokende su te po asali déjà dépression parce que bazotune kaka wapi ser frère JC
Jean-Charles asawapi ozongisu yo moko yo bayi babala kaka te bavanda kaka bafiansaka kaka sikoyo kote kuna pe frère na biso asa bala na ye aboti na ye bandeko botika na malamu. Merci beaucoup, ciao.